Oyo ezaki no papa ya irresponsable oyo asundolaki mwana na ye. Papa irresponsable joka asundola mwana, mwana beli, asouffrir makasi, ata facture akoka kofuta te, akima. Ordonnance. Ordonnance ya pamba azala te, akima. Mwana akufi na centre, atikala komonana ata mokolo moko te, ata mai atikala. Nalobi oyo tu bozoloba wana, non, oyo tu bozoloba wana, bozala na balimite. Shimita ya mwana nga, so boso aza mwana bino, problème ya te. Ntango naza kobokola ye, toyaki na bino te. To boyebi histoire ya Shimite te, boyebi histoire ya nga na Shimite te. Bon, lokwa bomoni eza ndenge wana. Nga na oyebi to bandeko ne bayaki au courant, moto akosa te. Nga na oloba nga Anaconda, nga Anaconda Resh, bayebi mpe nga, bayebi mpe nga. Tolekaki na banzela na bacanal, bacontacte bandeko na bango, basala eloko te. Shimita ti akufi, tomoni ni ndeko papa ye deux fois na hôpital, papa soi-disant papa aye deux fois na hôpital, papa azosala, papa azosala baboum, aomela bachampagne, aomela bashisha, aomela bacigare, mwana. Oteni mbala moko. Oyemba oyo owele dembe. Poto ye oyemba mwana opito kopesa mwana bisi ya mbunzu geni noir. Wana. Geni noir, geni yango salisaki zenge, mais yebaka kaka likolo ya Nzambe na se ya Faci. So oza bagénéraux, biso mpe toza baprocureur, biso mpe toza bacamarade. S'exprimer te, parce que toloba nini? Toa na mawa to toa na kanda. Donc batika biso tolela master na biso, tolela ndeko na biso, tosouffrir na ye. Shimita aa na nkombo ya bakabengele te, Shimita akoli epa bakabengele te. Shimita nkombo na ye na identité eza Shimita Mifeli. Baza baenfant abandonné, famille yango wana, baparent bango wana bakolisi Shimita. Shimita akoli, bandeko ne bango nkombo akabengele ya te. Donc batika koya koembrouiller biso. Toyaki na besoin na bango ntango Shimita ayaki na bongo. Camarade na ye, tobandi kosala programme to ndenge tokolela masa, parce que tokolemba te. Yo okimaki no déjà dépense, biso toki na dépense wana ntina suka. Tika kokanga biso, yo olingaka no dépense te. Shimita aza moto monene, Shimita aza moto monene na Congo, aa moto monene na kati ya Kinshasa. Dei wana yo kokozwa responsabilité ya koyamba bato te. Tika biso, tomonaki yango eza nango eloko pamba mpa na biso. Tosala dei ndenge biso tolingi ezala, tolingi yango ezala monene, ezala monene, parce que ye mpe papa na ye oza monene vraiment, ya monene ya nzoto nde ya mona ezala monene. Yo oza monene, molingi no badépense ya minene te. Tika biso tosala charge na biso ezala monene. Pardon, vraiment tosengo pardon ebele, beaucoup de respect, soit disant. Wana nyonso kaka kowela baenveloppe, owela matanga, ozwa baenveloppe okoya owelela. Mais to mwana bandaki kobela, ozalaki wapi? Obikisa ngambe mobali oyo andaki kobela. Lelo moto akufi, et puis bato mosusu oyo bato bayaki kobomba corps awa, yo ye na bainfluence bokóma nango lokwa bino bato boyebana mokili mobimba, koya na baprocureur ke matanga edéplace te, kende Yolo. Otikala kolinga te, otikala kolinga ye te, banda botama na mokili olinga ye te. Soki babenga yo, oboya koyamba telefone. Yoka responsable, yoka soni, mwana yango aki mokolo. En plus yo papa oye na hôpital, mais soki mwana ana centre Nganda, oye olobaki ah boyene, ah mpona nini, ah ezalaka cher joka, ah oye obeze mwana. Donc bayela biso te nde eza bamasa tout judo, farafara, agicom nyonso, bajudoka à travers le monde, ata Europe wana baoloba wana eyela bango, ekoyela bango mbilinga mbilinga. Europe oyo baokanisa lelo Shimita akoti mabele mpo na poto wana, baonyata yango na mingai, baonyata yango na douleur, baonyata Europe wana na douleur. Babosana te, bayebi basportif bien, babosana te. Europe wana baonyata yango na douleur ya kobatama. Ere mosusu baozonga awa, biso oleli Shimita, mais bango baozonga na babeki. La maison Hostel Mac. Pour tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, baby shower et autres. La maison Hostel Mac. est là pour réaliser et personnaliser tous vos gâteaux selon vos thèmes et vos envies. La maison Hostelmark, située en région parisienne, mais se déplace partout en France, en Europe ou en Afrique pour vous apporter son savoir-faire. Réservez dès à présent vos dates, car les places sont très limitées. Contactez la maison Hostelmark au numéro affiché ou sur Instagram, Hostelmark ou Facebook, Olivier Moukoko. Hostelmark, c'est le goût avant tout. Votre pâtisserie Hostelmark. Olivier Moukoko. Maître, tokende ngo malembe malembe. Maître akufi, abelaki nini? Bon, maître ando abela mwa une semaine, maître abeli, bameli oyo estomac ese grave, ekomi maladi mosusu, babendi bamai na panzi, ekomi nini, cancer, ekomi ba rein, ekomi maladi moko compliqué ti docteur alobi oyo eza suka, tosambela, tokosambela bapuya eyebimi awa motu moko, motu moko menoi menoi. Biso famille ne judo tokoki kotalisa bato bandi na biso, famille ne babi biso te, kota bomama mama te, kote nini elenge mbala moko. Oyemba moyo owele dembe. Poto ye oyemba mwana opito kopesa mwana bisi na mbunzu jeune noir. Wana jeune noir, jeune yango osalisa kizengi, mais yebaka kaka likolo ya Nzambe na se na Faci. Soza bagénéraux, biso soza baprocureur, biso toza bakamara. Epesama na Buda. Tika biso tokunda mwa misa na biso, tobandani na pasi, tosusani mpe na pasi. Ça fait déjà combien de temps que non maître aza na morgue? Akotaki dimanche na 7 heures, tookota maître na 7 heures ti 11 heures, tozelaki ye tata mwana ya kwa mwana nde mwana akota na morgue, atika koya te ti 12 heures, tokangi bisaka, tozongi palais. Lelo agandi sepe, tokaka te aye azwa corps. Tika biso, tika biso, tika biso. Après kozeli bato bafuti bafrais nyonso na bopital, yo yeka mpo ozwa corps. Bato bafuti baniongo, bafuti mwa quelques séjours, asali kuna une semaine oyo babenga yo, oboya koyamba telefone. Yoka responsable, yoka soni. Mwana yango mokolo. En plus yo papa oye na hôpital, mais soki mwana ana centre nganda, oye olobaki ah boyene ah mpona nini, ah ezalaka cher joka, ah oye obeze mwana. Nalobi oyo tu bozoloba wana, non, oyo tu bozoloba wana, bozala na balimite. Shimita ya mwana na nga, so boso aza mwana na bino, problème ya te. Ntango naza kobokola ye, toyaki na bino te. Donc boyebi histoire ya Shimite te, boyebi histoire ya nga na Shimite te. Bon, lokola bomoni eza ndenge wana. Ah, soki ati opesa mbongo, yoka mpo opesa bisi, yoka mpe soni. Babisi wana mpenza, babisi ya ba deux fois deux fois ya kwetu, babisi ya ba deux fois deux fois. Ye moko. Moseki nde moyala kaka, eza babisi ya deux fois deux fois. Wana toza toujours na bamaître Enoch Binta au reportage. Bozoyoka bongo bamaître bazali bongo koloba na mawa owapi oyo ya bango moko mpe ya bamaître akufaki. Et puis voilà, bokozwa en tout cas baexplication ebele epa na bango, parce que en tout cas eza mbilinga mbilinga awa. Soka oza eloko ya kosala maître te, oza na esika okenda maître te, po depuis maître bandi maladi ti maître akufi, oya deux fois. Okima okotala match. Oyaka lisusu te, oprivilégie match ya Léopard ki mwana yo comprend. Apole ya mwana akufi nde oye ozwa matanga yango te, comprend. Ata au pire. Famille sportive. Ata au pire, ata au pire, ata au pire, oyaka okitile na ata au pire, oyaka okitile bongo. Mais problème eza nini finalement? Bato bayebi te problème eza nini. Problème ezali ke oyo ezaki no papa ya irresponsable oyo asundolaki mwana na ye. Papa irresponsable joka asundola mwana, mwana abeli, asouffrir makasi, ata facture akoka kofuta te, akima. Ordonnance. Ordonnance ya pamba azala te, akima. Mwana akufi na centre, atikala komonana ata mokolo moko te, ata mai atikala komonana te. grande surprise, lelo tozwi communiqué que non, baye kodepose lettre mo na cinquantenaire puis Paris mpo papa na ye mpo babloke corps ye, aza papa na ye, corps ebima te, il faut ye nde adécide. Ntango azalaki na bomoi, odecidaki te mpona ye, odecidaki te ntango azalaki na bomoi, ka ntango akufi odécide. Wana nyonso kaka kowela baenveloppe, owela matanga, ozwa baenveloppe ekoya owelela. Mais to mwana bandaki kobela, ozalaki wapi? Obikisa engambe mobali oyo andaki kobela, lelo moto akufi. Et puis bato mosusu oyo bato bayaki kobomba corps awa, yo ye na bainfluence bokóma nango lokola bino bato boyebana mokili mobimba, koya na baprocureur ke matanga edéplace te, ekende Yolo. Otikala olinga te, otikala olinga ye te banda botama na mokili, olinga ye te. Voilà, ndeko, mbote. Alors bobengi presse, presse eye, likambo eza nini? Tobengi presse parce que likambo eleki na biso ya biso akufaki, Ifeli oyo lelo après ba 5 ans ou 7 ans, kombo mosusu ebakisamaki, eza Kabengele. Kabengele yali kombo ya Joka, papa na ye oyo maître Mifele ayoyeba ye na mokolo ebanda bomwana na ye, ayebaki te kaza mwana Joka. Ntango baye koexpliquer ke papa no biologique ezala Joka, nde ayebi Joka, atie kombo ya Joka. Maître, tokoli ensemble vraiment, azali moto tokoli ensemble, baage ma toyata bacoupe na toyebi te, bayataka bapantalon te, même ti biso tokoli na ye, toyebi te kaza mwana Joka. Oyeba yango bakala mingi te awa déjà, j'espère kuti ya Mifele abotaki mwana na ye ya mwasi ya liboso, aboti mwana ya liboso, ayebi te kazalaka mwana Joka. Maître Mifele abeli, papa na ye assiste na hôpital te, assiste na eloko te, donc asundoli mwana, mwana akufi na maboko kaka ya famille ebokolaki ye. Toyaki kodépose corps awa, mais toyoka mwa lelo papa na ye wana aye kotika papier awa ke deuil ekoki kobima te sans autorisation na ye. Mais toinformaki mwana azali maladi banda na hôpital, ayaka te, même ordonnance ekebima boye, bobenga ye, aoyamba telefone te. Donc azalaki ma abandon nde babangi no papa moko boye abandonne mwana na ye, ye oyo asalaki yango. Mais lelo tomolanda dimanche na baémission nyonso tolekaka na batele, ye azosala deya bademande na ye, bato basunga ye mpona mwana akufi. Donc eloko ososali, azoluka enveloppe ya mwana, mais mwana oyo abombela kutu na famille. Na famille na ye, mwana aza na hôpital. Famille na ye eye kodécouvrir maître gauche azobela na ndenge na bango moko nde no mwana azobela. Ntango bake bakoki koinforme ye, asilikela ndeko ne moko boye, asilikela ye: mpona nini yo oyebisanga eno mwana azoyesa etali yo, nga natindaki yo? Asilikela ye makasi ndeko ne wana boye. Komoso Mohamed tasokokomanga ye motu apapa kopanza sango na famille aza boye, mwana to ya biso azobela à travers ye nde famille ayoka, baya koyeba non Shimita azobela. Mais ye moko tata avant kuta akenda concert ya famille ya ye, atika eza Shimita azobela. Botuna, est ce que ayaka kotala mwana? Ayaka kotala mwana te. Shimita abela beli, ayaka kotala te. Ntango azongi poto, aye, bacamarade ya Shimita nde so bakutani na bavitema ye alula nde baboîte mingi, so bakutani na baambiance nde bakoki koinforme ke no, baapprendre biso ke no Shimita, bamo rappeler ye ntina soni wana. Aya koyaka na ndako na mayebika mbala moko banda ya bakenda ti Shimita ya kosala rechute na Sakangata. Ntango tokomi ye kuna, babengi ye, asiliki o nde bomemi ye na hôpital awa tana irresponsabilité nano ya papa momba o mpo bomemi ye awa, awa ezalaka cher, atika mbongo soki ba 270, 220 $ mbongo atika. Adéclaré kuna eza cher. Adéclaré keno eza cher, atika 220 $. Banda akenda kuna, facture ebima 4000 $. 4870 $. Après ayaka lisusu, avandaki na mutuka. Atindi mutu saki na bia nakotala match ya idesa ake libela. Ake libela, botuna ye alakisa bino ata facture moko oye banda Shimita alobela oyo makendaki afuti na propre fond na ye, atikali ofutela ata eloko te ti toyende na cinquantenaire awa, atikali omonana te ata place mwana akufela ye ke non, ah, mai ese esopani, naluka na ata bandeko ya mama na ye tosolola te bani tokokosala mpo molimo ya mwana na ngai epema na kimia. Soki réellement yo olingaki mwana na yo nde ose comporte na marko, soki réellement yo olingaki mwana wana lelo boye ozwi mpe kilo ya koya ti na 50 mpo bloquer corps yo, Nzambe afuta yo. Mokili eza ya Nzambe. Oyo osali ndeko na nga, yebaki biso na kimia, tonyokoleme makasi, tonyokoleme makasi. Yo ozalaki te, ozalaki te. Biso ko tika biso tatelele na kimia. Problème nini? Problème nini, papa? Problème nini? Problème enveloppe ka moto ezonyokolo mponi irresponsabilité ti mwana akufi, ozaka yire. Yoka ata soni, yoka soni. Enveloppe yango ebongisa yo. Oyo kutu jiba asaleli oyo na vie owangani na yango mosusu wa kosalela ko likambo mwana bakila no moko na mokutu orejeta ye, orejeta ye, akola ye moko na famille ya bamama ne babokoli ye na basi ti akufi. Oye sikoyo mpona ozwa ekosala yango nini? Tika biso kimia, tika tolela na kimia. Pardon papa, yoka ata soni. Pardon, pardon, tika biso. Maître, bino bozwi information ndeni pour que bokoma? Toyaki, toye to ambomeka. Basusu toza na droit te, yango eyaki na baagent parquet, batiki dossier na bango, atoya droit asemba corps te. Mais na loi ndenge ezali, bato bakokotisa corps na morgue, oyo apesaki identité na ye, bapesi ye bafiche ya morgue, ye même aza na droit ya osala oyo nyonso esengi asala, koambome, kobimisa corps, kolinga kokunda ye nde aza na droit. Akanisi ku toye to ambome ka tokuta ye na événement yango, toya dossier yango, toya tobenga média, toexpliquer média. So toexpliquer média, bakonzi ya likolo baomona, bakota ka na biso. Likolo eza Nzambe, na se eza Faci bafaci yayo. Yango ekota likambo ati odise ya biso. So aza susi ya mwana na ye, mwana yabotaki, asala matanga pa na ye. Biso tozosala matanga famille judo, tozosala matanga famille ya judo ya Congo, ya monde entier. Tozosala matanga pa ya mama na ye Mifele, place abotami, place akoli, tozosala matanga. Soki olingi. Osundolela ye, place osundolela mwana nde place tozolelela ye. Tozala bien, tozala bien. Yo ozala bien na kono, biso tozala bien na coin na biso. Moto adéborde balini. Yokata soni. Maître, mwa motuna mosusu ezali: est ce que ntango ye ayaki, asolaki na bino te, vu que bino boyoki kotika corps awa? Te, asala moto. Ye aka de force, ye asala force azwa eloko. Ya osala par force na relation. Bave Zakari baleki yo, nandimaki. Aosala relation na ye, ake na avance, ake na parc. Ya mabe sui na biso deux fois, deux fois monene. Bongo te. Faux. Asalelaki papa na ye, asala matanga. Nani papa ye? Tozala na papa. Aza papa veri, aza papa veri. Susi na yo okufelaka bana, ozwaka bacontribution eyaka de gauche droite. Chaua. Cha cha cha. Chaua deux fois, deux fois monene. Yolo etika yo te, tolela maître fort. Maître abeli 3 mois, maître akufi na moins de 50 kilos. Ta soki moto azali plus de 100 kilos. Oh, troisième, troisième mwana akufa yango oyo, troisième mwana. Oh. Akufa. Oh, troisième mwana. Troisième mwana Akufelaka akufa. bana, Ka yoka bana ekomi nini? Osundola mwana na hôpital. Ekomi nini? So nana akunda yo, nana akunda bapapa. Bato bakunde deux fois, deux fois. Biso eza bana. Deux fois, deux fois nde ekunda ye. Okozwa plus de 1 million d'émission, totika yo te. Deux fois, deux fois natiki eyokana. So bokatiki ndingwa oya ekoyokana. Donc eloko tokoloba bino bajournaliste yango wana, tobenga bino boya mpe ya biso. Biso toza famille judo apres mpe toza famille oyo tobotami na ye na Yolo, tokoli na ye, topasse bata nyonso tout donc à l'épreuve. Nakoloba so bozwa occasion osala na émission, botuna ye apesa biso nkombo ya Shimita ya diplôme te, ya bulletin ya école primaire, apesa kombo. Kombo apesa biso eza bulletin na numero matricule nango epoque ya Zaire c'est combien? Yayi kombo nini parce que kombo ya Shimita Kabengele ekoti kaka so ba 2000 abimisela biso kaka acte de naissance ya mwana apesa bino acte de naissance ya mwana na kombo nini oyo eza na acte de naissance wana. Ate pende celui Shimita abotamaki. So maître azwa ata kombo kabengele ana tele mosusu mpe maître nga akufa te bakombo mosusu bakombo ba deux fois deux fois wana bakabengele wana eza bafo bakombo. Shimita banda bomwana nayebi ye banda bomwana ti Shimita atangi na gazelle ti ake nzita nayebi na nga kuta kaka mwana joka nayokaka mamba mwana joka ba 2018 bapembeni pembeni kaka so ba 2018 oh papa yoka mpe soni te. Ozwi mwana na kimukolo. Tika bato bavanda. Papa kimukolo. Donc au lieu pe ata opesa mwana yango affection. Opesi wana nyonso kaka kowela baenveloppe owela matanga ozwa baenveloppe okoya owelela me ntango mwana abandaki kobela ozalaki wapi obikisa engambe mobali oyo andaki kobela lelo moto akufi epuis bato mosusu oyo bato bayaki kobomba corps awa Yo ye na ba influence bokoma nango lokola bino batu boyebana mokili mobimba koya na ba procureur ke matanga e deplacer te kende yolo. Otikala kolinga ye te, otikala kolinga ye te banda abotama na mokili olinga ye te. Tika molimo nde mokolo na âge ya 17 ans ti loba 50 ans d'âge oyibela biso misa joka éviter. Tika desordre ozosala. Mwana abeli o participer te, o aider mwana eloko te, mwana akufi ozwa corps te. Bongo te. Ozwa corps te. Likolo, likolo eza Nzambe, na se eza Fatshi. Oza na pouvoir te, na se ya Fatshi. To vivre na mokili ya Fatshi. Oza Fatshi te, oza eloko te. Maître abeli nini? Pardon, banda obanda carrière na yo wana. Donc nako aider mwana ata na lipa na age ya 2 ans osala yango te. École maternelle. Peut-être du mwana tanga ayebi. Oyebi no te. Mwana pe oyo za mwana kala ki mikolo be biso. Comédien. Muzeki ndimu toala bosenga na awa. Yo zaki sobe na théâtre. Ozala na bino ba irresponsable. Oli boma. Bulletin mwana deuxième primaire. Bulletin ya mwana biso moko ba maître ya judo lokola tobandaki nde na pasi tokosukisa ye tokokunda ye biso ba maître ya judo. Nzoka okobangisa biso na eloko Tika ba intimidation oyo. Okoki kobangisa biso na eloko moko te. Boyo mukolo mboko. Mwana azolela na hôpital. Ah papa, osundoli nga. Yoka soni, yoka soni, yoka soni. Bamuma naloba yango bato baoyoka baoloba nini? Bino nde bokozala biso ba question nga pose bino question to apesi bino devoir botuna ye bulletin ya deuxième primaire ou bien ya maternelle. École primaire amona na ya secondaire. Apesa biso yango aleka na émission ayo démentir biso tosala nde question réponse na plateau. Ajoyese monene ngai ya chroniqueur. Tosolola tosolola aya mpe tosolola tosala débat na biso biso eza na biloko ya nyonso y compris na dossier ya morgue mikanda aya nango alakisa biso tokolakisa na bafati hôpital tokolakisa ye asasolola mais yebaka kaka te likolo ya nzambe na se ya faci tokozonga na centre nganda batala ya nani biso tozala camarade ya nani na centre nganda bayebi responsable ya mwana eza yo te moto azwaki asignaki papier na centre nganda tant que responsable ya mwana azali mais yo ozalaki na kino ozalaki en vie papa yoka soni Yoka soni. So ozali papa ya mwana solo fallait kuna ozwa deja responsabilité ya mwana. Okimi dernier jour. Oh, Fatih mais combien? Fatih va bima. 4820 dollars. Ya pesi combien? Babengi yo oye na. Ape combien? 220 dollars puis oye na yango yo okiti na carte yo ovandi na nsima lokola mokonzi bati oye na enveloppe ya bien otinda chauffeur apesa. Et puis tobengaki mwana yo Lisette toyebisi ye Lisette ayi pa na ye kutu mbongo ye apesaki eza oyo yo opesa te okati kutu mbongo ya Lisette oh, mais yo moko obakisi te tosoye na Lisette na tobengi ye à partir ya Londres à conférence na biso azondima te yo opesaki 220 dollars oyo opesaki chauffeur na apesa yo ovandi na nsima monene eleki moi ezalaki makasi ngulu ochauffe toloba yo nyonso tozalaki na Lisette. Apesaki yo mbongo wana te oyo opesi. Mwana na yo aboya yo akima. Wasa apekisa mami extra. Mwana na yo lycée. Babotelema dossier ya lycée. Nabengaki yo jour oyo Shimita asala crise, tomemi na centre Nganda. Toyebaki yo oza papa na ye na respect oyo toyaki ko reconnaître yo après. Toyebaki yo oza papa na ye. Tobengaki yo mpo yo ozwa engagement ya mwana ndenge azokota kuna. Mais yo oboyaki yango, obi eleki trop cher. Oboyi yango. Shimita azalaki na famille ya mama na ye, Shimita biso ba camarade mpe totikaki ye te. Tosungi Shimita famille na ye ya mama na ye na biso bandeko na ye oyo tokomaki bandeko ye toyaki ba camarade. 2400 2870 $ wana oyo contribuaki 220 $ nyonso ebimi na famille ya mama na ye na biso ba camarade na ye. Tobandi kosala programme so ndenge tokolela masa parce que tokolemba te, yo okimaki no déjà dépense. Biso toki na dépense wana tina suka. Tika kokanga biso, yo olingaka no dépense te. Shimita aza moto monene. Shimita aza moto monene na Congo. Aza moto monene na kati ya Kinshasa. Dei wana yo okozwa responsabilité ya koyamba bato te. Tika biso tomonaki yango eza nango eloko pamba pa na biso. Tosala dei ndenge biso tolingi ezala. Tolingi yango ezala monene. Ezala monene parce que ye mpe papa na ye oza monene vraiment ya monene ya nzoto. Dei ya mwana ezala monene. Yo oza monene mais olingi no ba dépense ya minene te. Tika biso tosala charge na biso ezala monene. Pardon vraiment tosengo pardon ebele, beaucoup de respect, soit disant papa, beaucoup de respect, tika biso. Kombuye bato te, bato baza na bakanda, toza na bamama na bakanda, nyonso eza ya kosangana. Tika biso pardon, pardon vraiment, pardon vraiment, ninja monene. Ye mo mibenga ninja monene, topesa kaka bakombo yo mimibenga. J'espère que nasuki wana. Merci. Ah. Tomona ku ndenge akosexprime te parce que toloba nini, toa na mawa to toa na kanda. Donc batika biso tolela master na biso, tolela ndeko na biso, tosouffrir na ye. Shimita aa na kombo ya bakabengele te. Shimita akoli epa bakabengele te. Shimita kombo na ye na identité eza Shimita Mifeli. Baza ba enfant abandonné. Famille yango wana, ba parents bango wana bakolisi Shimita. Shimita akoli bandeko ne bango komba kabengele ya te. Donc batika koya ko embrouiller biso. Toyaki na besoin na bango ntango Shimita ayaki na bomoi. Biso na bango toya na raison te. Certificat de décès yango oyo. Biso na bango, biso na bango, biso na bango, lien na biso eyaki masa na biso, famille na biso Shimita. Biso tolela parce que moto ayaki na pasi alingaka alela ye ntango azalaki na souffrance. Shimita asouffri, abeti ba mois ya souffrance, akomela, abenga ba papa, abenga famille na ye, tomona mutu te. Shimita ti akufi, mbongo ya hôpital ntimbo papa nga na oyebisa ba ndeko ne bayaki au courant, moto akosa te. Nga na oloba nga anaconda, nga anaconda reche, bayebi pe nga, bayebi pe nga. Tolekaki na banzela na bakanal, bakontakte bandeko na bango, basala eloko te. Shimita ti akufi, tomoni ni ndeko papa ye deux fois na hôpital, papa soi-disant papa aye deux fois na hôpital, papa azosala papa azosala ba boom, aomela ba champagne, aomela ba shisha, aomela ba cigare. Mwana o souffrir, tala leki na ye oyo avandi na ye akomondi ye mokolo. Tala leki ne Jojo oyo tovandi to souffrir, tomona papa te, tovandi to souffrir, tomona ndeko te, tovandi to souffrir. Tango baolesenga mbongo 4500 $, tomoni un soi-disant papa aye na 230 $ pe akima. 4000. Sur 4500 aye na 230 $ pe akima. Aya lisu tomona ete lelo biso na pasi na biso tolela Shimita na mabele, ba précipité masa na biso alinga azala oyo ti lelo azala bato baolela ye, boya kobimisela biso nga papa nazwa corps. Eloko basalaki. Moto akokufa. Shimita asa akei bon moya te. Oyo ya ba maître toa na biso na pauvreté na biso, tokunda masa na biso na pauvreté na biso, tokunda masa na biso na bakimono na biso mpe ba maître toyebani. Biso toa na biso na relation te, biso toa na biso na mutu te, biso toaka na bakimono na biso na baceinture na biso, tokolela ye na baceinture na bakimono na biso na bobobola na biso. Boya te, kende kozwa leta soki bakokotela bino justice, boke kozwa soit disant na bandi soit disant parce que na kombo ya Shimite ya Mifele, ngai nakoli na mwana mai, tobandi na ye kombo ya Mifele, bandeko ne baza wana ba Mifele, basundola bango na famille ya mama. Histoire tochangeaka te, yaka master nde azokende yaka master nde tokendaka na bavie, aobima na kashe, alingi komba papa mpo azali na bolingo ya papa, malgre balinga ye te, malgre balinga ye te. Donc bayela biso te nde eza bamasa tout judo fara fara agicom nyonso bajudoka à travers le monde, ata Europe wana baoloba wana eyela bango, ekoyela bango mbilinga mbilinga. Europe baokanisa lelo Shimite akoti mabele mpo na poto wana, baonyata yango na mingai, baonyata yango na douleur, baonyata Europe wana na douleur. Babosana te, bayebi basportif bien, babosana te Europe wana baonyata yango na douleur ya kobatama. Ere mosusu baozonga awa, biso oleli Shimita, me bango baozonga na babeki awa kutu bien. Ameta mikate te, ameta mikate te. Donc baluka kimia, kimia na bango, batika biso tolela na kimia. Soki bayeba kokanga biso, masasi ebetama, mais ye nde azala responsable oyo ya makambo ekoya, makambo ekoya azala responsable yango eza joka. Maître Recha Anaconda lelo lipasa na kolabo na ngai te, lelo naolela oyo azoluka oyo akoma, ye nde azala responsable, oyo azoluka ye nde azala responsable na oyo aoluka. Merci beaucoup.